Nobi eh, yo moto Nzambe asala mpo ani okozala na bizaleli lokola banzinzi oyo etelema na bathomson na Kowet. Oh, yo moko nde oza na oa consciente makasi ke ngai nayebi yo te, nakalkulaka yo te, nayebi mpe existence na yo te, mais nyonso wana elobelaka olo te. Ofandaka kaka wana olobake la fille la façon elle m'énerve, je l'aime pas. Oh, ndenge osala olinga moto omona te, moto oyebi te, moto okutu na motu na ye araisonna ata existence na yo te, atikala koyeba te soki oexista, soki mpe oexistaka te, ayebi te. Mais ofandaka mpe wana, ozwi mpe courage oyebisa bato ke je l'aime pas, elle m'énerve, hein, elle est trop fière, elle est trop orgueilleuse. Osala yango ndeni? Yebisanga na osala yango vraiment ndeni? Mpo ngai na makanisi nanga kutu oexista te, nayebi kutu te si Nzambe asalaka na lo nini. E eya mofo ozongaka motu, pardon, eya mosala no moosala yango sikoyo mabe, franchement.